Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas. Na pesi bino tout bambote, en tout cas ba na Australie. Na ebi ke boza ko réclamer na za ko boaka bino te. On est ensemble. Bino ba na Australie, en tout cas na lingi bino trop. Na pesi bino bambote ya trop. Ba salam ebele ebele ebele. Bino ba tutu oyo pe boza na Europe wana. So na bandi na tali côté Allemagne, ba colonie wana ba buba na Bundes. Ba Grande Bretagne na mati côté Irlande kuna na zongi sou côté France Belgique Suisse ba Nouvelle nini ba Suède Finlande ba Norvège ba Pologne kuna ba Hongrie na pesi bino tu bamboti soki na tali mopanzi ya Chine kuna pe na kobosa na tebino tu côté azimo bimba bana state grand monde banda na wakote ya ba Washington DC ti na ba California na pesi bino mboti bana ya Canada oza la Winnipeg Toronto Montreal Quebec Colombie Britannique Alberta na pesi bino tumboti bana Afrika mobimba Congo Brazza Côte d'Ivoire Cameroun bino tu en tout cas boza wa bana Sidaf na pesi bino tu bamboti ozala na Amérique Latine, Chili, Argentine, na côté na niveau ya Brésil wana, on est dans les bons. Ni ninde Peniel Kalambai, Peniel Samba ozanga ki na maboko ya Mike Kalambai. Ni ninde ba Kabela yote. Lelo omoni makambo ya ADN komi kolanda yo. Lelo Mike Nabato ba ebite Mike Kalambai azana Dallas lelo azana États-Unis ba kovoke ye kaka pona makambu oyo ya mwana makambu ya famille eza ko benda benda tout le temps na États-Unis affaire nini ADN infidélité ya nani ya Peniel Samba yango kotisa Mike Kalambai doute ya mwana andi makateke mwana wana azaya ye. Yango mwana kaba benda naka. Pesa mbongo ya mwana. Koto yo sitako pesa te. Mwana wana tamu saza mwana nangai te. Koto nani Peniel pe azo tindi kakaka. Lelo esali ke Mike Kalambai ama akota na disi. Po bazako babanini na Dallas. Po ba invite. Fua sala aden. Na bino batubolanda kaba paja ya Peniel Samba. Boko mwana nini. Ba rezo soso na ye nyoso a bloke yango. A pe a sinyale ba tuwete ako mikolo ako bunga ako zala lisusu aktivete. Pona ba perso, ba nini makamune personel sote ya fami. Bino ba tubo ebite. Nanu en pona ko deplase na ye. Bomona ki ba rezo na rezo soso na ba Facebook na ye. Ala kisa ki ndaku na ye ya sika. Ndaku ya sika wana ezate paske alingaki ko demenaje. Apre ko. Koiba, soi bo landaki ba video nanga pase, aiba ki mbongo, aiba ki biloko valere ya $600 na ba boutique ya États-Unis kuna. Sika ba kombo wana na ba adrese wana nyoso ya sika zalaki, eza na ba website ya gouvernement ya États-Unis. Kombo na ye Peniel Samba Kalambai, epte kutu na age, adrese na ye. Sika ye boza komona ba ndaku na ya sika. Esika la kisa yike mda kone ya sika plasa, sika demenaje. Eza paske, adresi neko magi deja publik, mtu nyoso ayebi esika zae kofanda. Yangwa nga ki ademenaje, ako maplasyo batu bayebi te, ademenaje ko demenaje. Paske abangi batu, batu ayeba ki deja esika zae kofanda, pe aza deja muibi. Omoni mwasi, mwana mwasi ya kitoko boye, ako mitina nivuwa kubanda koiba. Mbongo wango pe boni $600. Mutu azalaki na ndaku ya libala. Ozalaki na foyer penza. Ozalaki na foyer. Ozako lamba biloko lingi. Ozako liale na tawo yo lingi. Mobali no azako bimaka. Ake ndeko luka. Ayemba. Asala babiloko na yaba nini ya ta. So kita de la grasi wan. Ayemba ka. Aleloko miko sala babiloko ba majabu talent. Kaka po asubvenir na bezo ya foyer na ye. Melelo makambo sali ye. Eloko sali ye. Reperkisyo wana yangonde za kosala makambo. Oyo za kukome la yo lelo. Soki lelo sika bakomi kosenga ADN.
okomi ko bunga, okomi ko kima pe ko sala ADN. Yo olingaki bo sala ADN. Kombe defo za ko loba bo sala ADN chaque jour pona ko sala nini texte ya makila mwana po maika lambaza kuboya ko pesa mbongo ya mwana. Lelo akoti na Dallas, okomi ko limwa isusu na ba réseaux sociaux. C'est bien. Soki olingi obomana no makambo ya réseaux sociaux, po silisa makambo ya famille, wana eza bien. Mais soki okimi réseaux sociaux, olingi okima pe Mike Kalambai, en tout cas wana ekosimba lisusu te. Parce que faut batu bayeba vérité. Tika Mike Kalambai na kimia, azo sala makambo na ye, il faut évoluer pe na vie na ye, ko bloke ye te. Toyebi ke asala kiyo mabe, asala kiyo mabe, rabeta kiyo, quel que soit mabe na lobaka, quel que soit mabe, kobeta ka mwasi na mwasi te, po boza niveau mon kote ya force. Soki likambo eza, telema, kende bima libanda, ere tasye kokita, zonga nandako. Soki omoni kokate, kende na yo tika mwasi wana na kimia, kobeta mwana mwasi te. Me, wana eleka ki ese eleka ki nango, ekoma ki eleka deja. Me, mikolo yo, Mike Kalambai azako sali saba jen talo tozako mwona na maajabu talent. Azako sali saba jen tala oyo bazako lingaba ambrase karier musicale lelo. Azako dekufri batala ebele obiso nyo toyeba kite tozako mwona yango. Soki atiki biloko wana ampkene na Dallas mbongo ebele depase kozwa aviwana kukende kuna. Pesa ye chance ako sala ADN. Pesa e chance ya koyeba soki azam papa azar papa ya mwana soki azam papa ya mwana okobika okozwa nayo makamu yoso za kolinga paske eza droit nayo ti mwana kokolisa akomisa 18 ans mais soki eza lukuta yango tamusindo za kokima paske make akokiko nini akokiko de okokiko de dommager akokiko porter yo plainte paske makambo sali obebi selye reputation. O baby si kombo na eloza koiba. Kombo na e eza kolanda yo Mike. Ezo kene na kombo ya Peniel Samba Kalambai. Oza ko baby sa kombo na nivu ya, na ndenge ya muhibi. Makambwana nyoso soki sika amemiyo na kuru. Oko dedomaje ye mbongo boni. Awa oza ko lakisake yonde oza mwasi kitoko. Yonde ba webi kolinga. Yonde ba lingaka. Oza ko lakisango na réseaux sociaux. C'est bien. Mais le loto komi na système ya ADN. Please, s'il vous plaît, pesa ye chance à sala ADN na ye. Comme ça, bino mi balé, botika na na kimia. Soki pe mwaye za po déjà o lakisa na ba réseaux sociaux. Ki ozana mobali moususu. Bo sala divorce na mukuse. Soki divorce salema, ok. Soki nano salema te. Pesa libere Mike Kalambai à sala vie na ye. Aza pe na posa ko évolue. Olia ya koibaka, akendeke na kwe koibaka, basi na kwen, mievo o libereye, abala na ye, asa abana, asa la vi mususu, ako evoluwe, vi, eza, vi eko stope te pona divorce, pona, se pona konflit ya foye. Soki esimbite, botika na mutu na mutu akene na nivona, na ndenge na ye, eko sali sapena bino makasi. Eloko nangaki na teleme la kakawa, penye samba, obebi si kombo, obebi si reputation na yo makasi, na reputation ya famille na yo. Okomi ko iba, okomi ko bima na n'importe kele mobali, ezaka ka bisengo ya poto, bisengo ya minda to nini, epe di respect quand même. Soki nano oza divorce te, eza deja lisumu oza ko sabra. Il faut ko divorce epi ko evolue na vie na yo. Soki nano divorce te, s'il vous plaît, Mike Kalambai za wana na Etats-Unis. Senga ye divorce na mukuse. Eko zala bien po na yo. Eko zala pe bien po na Mike Kalambai. Oko evolue vi, oko sala vi na yo. Sa mouto a deranje yo. Ye pe ako evolue na vi na ye, sa mouto a deranje ye. Soki mwana wana aza mwana na ye. Ako banda kofuta na ye mbongo ya bana child support sa probleme. Soki aza mwana na ye te. Yaza mwana nzambe pe aibi koza mwana mwasi. Chance za mingi ako limbi sa yo. Ako evolue na vi na ye. Yo pe kuevolue na vina yo. Na mukuse kaka, banga nzambe, tala ye, zongi sela ye valere na ye, soki ADN, asenge ADN, boke niko sala ADN, po bo yeba, soki mwana zaya nani, po na ye aibike obimaka, soki mtu aboi mwana, lobake azana dute ke, simana yepe makamoko zala ikoleka, po oprouve ke oza inosante,
po prouver ki aza mwana na ye bo kende na ba na hôpital ko ki mate bo sala ADN soki ya yete o donc akokene na na kimia bo sali divorce vi, o sali vi na yo ye pe sali vi na ye. En tout cas merci na bino ba botali nga na tina suka bo s'abonner toujours na chaîne yo bo kozala jamais desi ezangai mutuna bino toujours Gilmas. A plus. Bye.